Il y a Lucas, dans le chapitre 12. 18, verset 54, qui nous 56. La bonne nouvelle de Luc, chapitre 12, verset 54 à 56. Kaka na mukanda ya sango malamu ya Luc, tokotanga na chapitre 13, 18 premier verset, 6 à 5. Luc 13, de 1 à 5. Luc 13, de 1 à 5. Ce qui te suit, tokotanga na komba tata mwana pe, tata molimo centre. Luc 12, 54 à 56. Il dit encore aux foules: quand vous voyez un nuage s'élever à l'Occident, vous dites aussitôt, la pluie vient. Cela arrive ainsi. Et quand vous voyez souffler le vent du midi, vous dites, il fera chaud. Et cela arrive. Hypocrite. Vous savez discerner l'aspect de la terre et du ciel. Comment le discernez-vous par ce temps-ci? Toleki la chapitre 13, de 1 à 5. Et tant que les allez combattre, en ce même temps, quelques personnes qui se trouvaient là racontaient à Jésus ce qui était arrivé à des Galiléens dont Pilate avait mêlé le sang avec celui de leur sacrifice. Il leur répondit: croyez-vous que ces Galiléens aient été de plus grands pécheurs que tous les autres Galiléens parce qu'ils ont souffert de la sorte? Non, je vous l'ai dit. Mais si vous ne vous repentez, vous périrez tous également. Ou bien, ces 18 personnes sur qui est tombée la tour de Siloé et qu'elle a tué, croyez-vous qu'elles aient été plus coupables que tous les autres habitants de Jérusalem? Non, je vous l'ai dit. Mais si vous ne vous repentez, vous périrez tous également au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout bon. Na bolingo na bino misato tata mwana pe tata molimo musantu totondi kutondi nzambe ya bolingo papa simo monganga yo zali nzambe na biso biso zali bana na yo tata yo mokenge ndilo bateli malamu ndo batela biso poso mo komisi biso mokoma lelo nzambe na ngai kopona ma eye pai na ngai moko musali kati nelanga na yo tata yo nde yaka ofungola biso mato ya molimo toyoka mabomba mi oezokima na kati ya mokanda na yo ya bomoi tosalela yango po tozwela yango mbano na mokolo ya suka nde tosengi kimia na yo bolingo na yo omela libela kati na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Batata na bamama na ngai totangaki liboso na mokanda ya banzembo. Nzembo ezali nini? Banzembo na ndinga ya Bahébreu elakisi basanjoli. Kasi na kati ya masanjoli yango ezali pe na banzembo mosusu ya mabondeli. Ezali pe na banzembo mosusu oyo tokobanza banzaka. Auteur ya banzembo ezali nani? Nani azali auteur ya banzembo oyo? Auteur ya banzembo oyo bato mwa ebele bakomaki yango. David azali auteur ya 73
psaume. Asaph 12. Bakitani ya Corée 11. Salomon mibale. Etan pe ayimbaki. Moïse pe ayimbaki. Kasi nyonso wana esalaki banzembo 150 nzembo etikalaki. Bato bayimbaki yango bayibanaki te. Yango wana batiaki nyonso na motu ya David. Psaume totangi psaume 40 ezali psaume ya masanjoli. Psaume de louange. David a avec fermeté l'intervention divine. Intervention en Nzambe. David akangaki motema azalaki na makambo mingi azali kosenga pa tata Nzambe kasi akangaki kaka motema azali kaka kozela azali kaka koyemba. David azali kaka koyemba azali kaka koyemba kino Nzambe apesaki ye banzembo ebele oyo azalaki kosanjola Nzambe. Banzembo masanjoli Nzambe atielaki yango ebele na monoko na ye yango wana na kozela oyo azalaki kozela azwelaki yango mapamboli. Batata mama kozela likambo tata Nzambe ezali pasi mingi yango wana tozotanga wana mokanda oyo David azelaki penza akangaki kaka motema suka nango pe azwaki mapamboli. Nzambe apesi ye makasi alakisi ye banzembo nyonso ya sika oyo akoki kosanjola pe yango epesaki ye mapamboli. Kasi tozali komona nini na ntango na biso ntango tata simuki mbango abandaki mosala atiolamaki mingi batiolaki na bato nyonso bazali kolanda ye ebongo yo sikoyo banzembo na biso mpe kozwa te amonaki mosala ekitelaki ye ezalaki ya molimo mosantu. Bato bazalaki na bamiso ya ndenge na ndenge balobi kaka oyo likambo mosusu ezali awa tika ye tosundola ye me batioli ye banzembo nini oyo koyemba ya biso kosimba te. Kasi nguya ya molimo mosantu ezalaki tata atiaki kati na minoko na biso banzembo ebele penza banzembo ya sika oyo bato ebele baza na don nango bazali kozwa bazali koyemba tozali koyemba lolenge na ntango wana mpe banzembo ezalaki ebele bato mpe ebele bayembaki banzembo wana. Biso mpe na ntango na biso banzembo ezali ebele tozali kosanjola tata Nzambe banzembo ya koremercier ye banzembo ya kokumisa ye. Donc biso mpe tozali kokumisa tata Nzambe na banzembo tokozwa mapamboli ndenge tolobaka tata Nzambe aliyaka esengo ntango ayokaka banzembo oyo tokoyembaka yango wana esengeli na biso mpe tozalana na patience kati na bolingo kati na mibeko mpe misala. Tokolekana na mokanda ya Exode na ntina ya mibeko na kati na mokanda na tata Nzambe soki peut-être tozali kotanga yango malamu tokomona ete na kati ya mikanda tata Nzambe ezali kaka répétition ya mibeko ya masanjoli ya bolingo ya misala. Esika chapitre oyo tokotanga eza na mobeko eza kosenga bolingo eza kosenga misala. Mokanda oyo ya Moïse akomaki ya kobima Exode lakisi mpe kobima soki kobima ezali kokota mpe ezalaki ndenge nini bana Israeli bakotaki na bowumbu na ntina nini tata Abraham azalaki mosali monene ya tata Nzambe. Nzambe azalaki kolinga ye azalaki camarade na ye kasi ntango Nzambe apesaki ye misala ayebisaki ye tumbelanga zwa banyama nyonso tumbelanga yango mbeka kabolaka yango ye lokola asalaki alobi komo ndeki mpe eloko mokele akabola lisusu akoyisamaki tata Nzambe asepelaki te azwi ati yango mobima. Tata alobi lokola ozangisi botosi wana ngai na kotinda libotano na bowumbu yango wana libota ya bana Israel ekotaka na bowumbu na Egypte na Afrique bakotaka 70 babimaka 600,000 bakende bowumbu yango ezalaki 400 ans mais basalaki 430
kokolela lekaki parce lekaki tata Nzambe ayokelaki bango parce que ezalaki libota ya ponaki ayokaki kolela na bango Moïse mutaponamaki po ete abimisa bango kasi Moïse azali mwana moko babokolaki na mokonzi ya mboka wana na mboka wana ezalaki na misala ya mabe ebele ye azalaki kosimba biloko wana nyonso to tata Nzambe a préparé pendant 30 ans. Donc, a préparé par Israël pendant 30 ans pour être bakokobima misala wana nyonso tu batika yango oya mabe babima kasi tozali komona tina nini bato bazalaki vraiment préparé spirituellement Nzambe apesa bango lisusu mibeko po bazalaki déjà préparé bayebaki tokobima tokosala boto kokende boye kasi tata Nzambe apesaki bango mibeko na ngomba ya Sinai. Tata Nzambe soki apesaki bango mibeko po alingaki batambola na mibeko bazala bule po ye moko tata Nzambe azali bule mibeko wana tata Nzambe apesaki bango mpona kolakisa kitoko ya tata Nzambe kitoko ya mibeko ndenge nini bakoki kotambola ndenge nini bakoki kozala penza responsable na bango moko kati na misala malamu kati na sainteté yango wana tomoni ete apesaki bango mibeko wana kati na mibeko mobeko ya moke ezali te mobeko ya monene mpe ezali te nyonso tu ezali mibeko Nzambe alingi totosa ye Nzambe alobi tosala na banzambe mosusu te liboso na ye kasi tokomonaka ndenge nini ntango tozokanga makala mabe donc tozolinga eloko wana ezali lokola tokangabi na Nzambe wana mabe ezali Nzambe mosusu ezali ye te alobi totika biloko wana alingi bongo te po azali Nzambe na zuwa ye akobomaka akoboma libota no ya lelo ya lobi okunda bine nyonso abomi tolingi bisengo ya noki tolingi bolamu ya noki ya mbangu ya kokende koluka ntango mosusu basinga loketo ozwa mosala ozwa libala donc bamakambo ebele bongo na bongo oyo tata Nzambe akolingaka te totika yango totosa mibeko ndenge tolobi mobeko ya moke ezali te mobeko ya monene ezali te na kati na lingomba na biso mpe mibeko ezali mobeko mosusu balobi ete okoki kosokola nzoto pamba ndenge wana te okokosokola bolumu te esengeli kola te na meza na tata na mama otie elamba na nzoto po ete osokola kasi tokomonaka ndenge nini okomonaka olobi te ngai te ifuna sokola mpenza bien makambo wana eza na makambo mopamba eza na ntina nini mais oyebi ke ezali mobeko epekisami yo sali yango kaka mosusu kokende boye na zando ozotala oyo nini oyo mbisi ya mai oyo boye onyoka o nguma o ngulu ate misuni eza kitoko ate na oliango ngulu kutu ndenge eza kitoko surtout nazalaka na lingomba te ntango nayeba kolia ngulu ezali kitoko mosusu mpe okoti na kati ya lingomba olia ngulu te kasi ntango bato bazoloba ntango yongo ozomona ate oza mosuni kitoko na kolia olambi yango bien olie na yo moto amoni yo te elakisi nini batata na nga na bamama na nga kosala yango na nko tozali kosala yango na nko Nzambe alingi motindo wana te tozali kosala makambo mosusu toyebi ete epekisami oyo azali mwasi ya moninga olingi kaka ye me na lingomba na biso epekisami okozala na basi mibale te to mibali mibale te to mobali ya moto te me yo sali yango kaka po moto azali komona yo te osali kaka
nzambe alingi bongo te nzambe aza komona yo ndenge nzembo koyembaka buya vangila diomunzo nzambi nkinga umbwenenge buya vangila diomumaza nzambi nkinga umbwenenge tatata na sela ngona se ya mai na se ya libanga nzambe nde amoni ngai nzambe azali komona biso toza kosala masumu na nko na koriki bakoyembelaka biso mpe nzembo wana yo moko ozomilukela mpasi mpo osali masumu na nko batata nga na bamama na nga motulu etunami tokolibisama na masumu tokosala na nko oyo toyebi nayebi yango mpenza mwasi wana aza ya motu mobali wana aza ya motu me nakei lingomba na biso elingaka biloko wana te tokolimbisama tokebaka kosala masumu na nko ntango koreki ayembaka baoyo ndenge tokolandaka nzembo yango vraiment tolanda yango malamu toluka mpena tolanda yango malamu totala na bakasete na biso oyo aza na banzembo wana ya koreki ayemba wana oyo akosala masumu na nko tolanda yango mpenza na mokolo leo toyoki mateya oyo nzembo wana vraiment eza na kati ya mateya na biso tolanda totala tata nzambe soko aza kosepela na yango toza kosala masumu na nko toza koswana kowelana toza kotonga donc tozosala makambo nyonso to oyo nzambe akokolinga te toluka moyen totika lokuta mpe tonde mpa na biso bandeko na ngai batata na ngai na bamama na ngai tobanga nzambe totosa nzambe kombo ya nzambe ezali spécial esenge totosa yango totosa ye tata nzambe soki tokokota moke na lisese moko tata moko azalaki na mosala azalaki kosala lokola ntango biso tozala kuna na afrika azosala na kompani azosala na kompani bakompani mingi ezalaki ya babindele me mondele amonaki rendement ya tata wana ezalaki malamu mingi abi papa nazokende na poto mpo fongo tosala kuna ozali mosali malamu akei na tata wana me tata wana azalaki na mama na ye donc abalaki azalaki na mwasi ayebisi mwasi ne nga patron azomema ngai me ngai natiki yo naza eloko akopesa yo te me ntango babanda kofuta ngai kuna nabanda kotinda mbongo ndenge ya kotinda mbongo ezali kasi eloko natikeli yo tricot oyo lataka tricot oyo natikeli yo vraiment ezali bolingo na ngai souvenir na ngai oyo natikeli yo olataka yango ntango nyonso tu mpo okanisaka ngai na nsima ya tricot yango tatango akomi kombo alobi ozali wa ngai kombo bakoma na nsima ya tricot wana mama wana mpe na bolingo na ye ntango nyonso azalaki kaka kotambola epai nyonso akokenda aza na tricot na ye alali tongo etali alati tricot na ye bimi bato kutu baza kobenge kaka ozali wanga so bango mama ozali wanga mbote mbote ozali wa ngai epai nyonso akokende kaka tricot wana bakomi obenge kaka mama ozali wa ngai me tata esika akendeki azalaki na mpe kotinda mbongo me amonika komi na mbongo ebele ifo azwa mwasi na ye mondele mpe apermettre banzela ezali bavise ezali alobi me kende na mboka te soki okomi na mboka wana mama ngo mpe azalaki mondi azofanda na kati ya paroisse oke na paroisse tel kende olukelanga mwasi nango komona ye alataka tricot moko bakoma kombo ozali wa ngai tricot wana ye kamata aza nango kende ozwela ngai mama wana azalaki epai nyonso akokende bilanga bawapi kaka na tricot na ye akolongola te azosala nango kaka mosala kasi mokolo wana mpenza mokolo mosu ake bilanga boye moi mpenza ekiti makasi mama wana alobi te moi boye etika nolongola nano tricot na ngai natia awa kaka esika nazali ngai moko soko nasilisi nakolata yango batata bamama nzoka nde makaku aza kolanda ye na nsima makaku atalaka mama na ndenge akendeka alandaka ye kaka mikolo nyonso na nsima atalaka ye kaka mama na ndenge akendeka alandaka ye kaka na nsima mokolo wana mama wana asala na ye akebi te alongoli tricot atie wana makaku azwi tricot alati na nzoto na ye
maman a telle moko boye aninga se misala triko ezalité tata moko pa bimeli wana autant tata wana mondela komi na mboka ba abila so duka mama oyo azaka na lingomba sikoyo Kongo na yo zali wanga mama zali wanga to yebi ye akebilanga bilanga ngoza kufuna lande ko na posa na ye alandi akokuta kuna amoni kuna iloko moko telemi kuna alati lamba ozali wanga alobia donc tata wa yebse nga moto na yako ezali ni amana ye oyo donc makako na otena cage na komema ye azwi makako wana mama wana atikala ye na mboka ozali wanga na bana ko loka ye yo ngana ye ko zoye mobali na ye mutatindi na kinga ko zoye bali yete abite tata wana yebse nga kaka mutalata ko zali wanga zali kaka moko na mboka wana zali kaka moko ngana moni kaka ye oyo yango wana ngai na kena yango ba tata ba mama tina nina lisese wana tozala bana botosi mibeko totosa mibeko tozana makako aza kolanda biso na sima tozana elembo na biso azoluka boto na biso elembo esengeli na biso totosa mibeko tobomba mibeko ya tata nzambe tokweyisa mobeko te bakomi 1 batie 0 na sima 10 soko kweyisi kaka moko tikali na 0 oza na eloko te makako azwi ake nango mokolo wana ya suka eza ya yo te elembo si balongola yo elembo na yo si ekende yango wana batata nanga na bamama wanga ozali wanga makako si azwi yango makako azwi na ye chance wana akei na ye yango wana nzembo eyembi tata simbini ne dimbu simbini nakiwatambula satana luveke lomba munadimbu kiwatambula kumbanza mpa kwavelela nkundi dimbu simbini nakyo nkundi dimbu kya kuwavidisakyo nkundi kuna kutako kumbanza mpa kwavelela nkundi dimbu simbini nakyo vodimbu kya kuwavidisakyo kundi kunako tako nzembo lobi boye yemba mina kikongo balobi boye tata simba elembo na yo simba oyo zwaki elembo no batiaki yo simba yango sata pasenga kanzela lobi tata nzambe na ngina mekanano ye kasi soko yo bungisi elembo na yo ndeko okokota na mboka elaka te po mboka elaka ezali bule yo bungisi elembo mwayo okota na mboka elaka ezali te tokeba tobanga tata nzambe tobatela mibeko makako wana zonanda biso kaka na nsima o abotola biso elembo na biso batata na bamama tozomona pasi ya pamba ndenge tovandi boye ndenge tokoyaka na ndako ya nzambe mpo toya kozwa oyo tata nzambe abongisela biso mpo ete na mokolo suka tosepela na nkembo na ye mpo ete kati na bomoi na biso awa na se tozali kovivre tomona mpe nkembo na ye ebongo biso soko tosimbi elembo na biso te soko tobateli elembo na biso te soko tobateli mibeko te bakobotola biso yango bakolobaka na biso ta mosusu baplace oyo tozala yango tovandi awa ekokoma ya bato mosusu mais tozongisaka ke ekoma ya bato te ndenge tovanda eza baplace na biso moko biso tozali baponami ndenge tozali baponami esengeli na biso tosimba mibeko soko tosimbi mibeko te makako nde akozwa na yango akokende akovoyage biso tokotikala moto mosusu akozwa na ye elembo na biso mpo aza kolanda biso na ntina ya elembo wana masisi eza nango ebele ntango mosusu masisi ya korbo ele renard bokomona ndenge korbo renard azobondela korbo ta ndenge oza kitoko tala boye azolakisa bisengo tala bisengo
yo po nga pena laksa nga pena zali mo sikitoko na zali mo sa lolene nga pena zali mobali ya bien elenge élégant tango kaka korban ngaka fongola monoko boye fromage ekoyi à perdre korba azwi yango malembe et pardon renard azwi yango malembe ake nango mapamboli elembo na yo ekei po tosi te totosa nzambe tobanga nzambe tobatela mibeko batata na mama na ngai touti kotanga mokanda na biso ya Luka Luc azali nani? Luc azalaki na ye moyuda te, azalaki pe moyekoli ya nkolo Yesu te, kasi azalaki docteur, azalaki grec na mboka Antiokia Sulia. Luc akomaki mikanda mibale, akomaki sango malamu ya Luc pe misala na bantuma. Mokando ya komaki ya sango malamu ya Luc makambo nyonso akomaki mama na Yesu, mama na nkolo Yesu, mama Maria ya moto ayebisaki ye yango. Bayekoli ya Yesu pe bayebisaki ye mususu, et puis bato mususu pe bayebisaki ye yango na komaki mokanda sango malamu ya Luc. Kasi mokanda oyo ya misala bantoma akomaki yango ye moko. Na ye bandeli ya solo bayebisaki ye. Mais mususu oyo akomaki ye moko azaki ko vivre makambo yango. Avec makambo yango pambate azalaki moko kati na basali ya Polo. Yango wana ayebaki makambo ebele. Mokanda na biso oyo totangi ya Luc. Batata mama na tango ya kala bato bazaki ko vivre kaka na misala. Gani pena bango ezalaki na misala. Lokola babilanga soki baloni bakozwa biloko bakolia ata na bamboka na biso ne bakoko na biso mama na biso za biso ba 3 grammes de zalaki yo loni masango ya loni nguba na ke na pesi nga pe na zwi kasi tango bazali kolona biloko wana bazali ko calculer notion ya temps bayebaki balobi tango moye bibi récolte za ya boye milona pe ezali boye. Tango mvula ebeti milona pe ezali ya boye kobuka pe to récolte ezali ya boye wana penza bazali kosala calcul bazali mana art ya notion ya temps pona misala na bango oyo bazali kosala bongo ndenge babina mokanda oyo totangi balobi bino bozali koyeba soki likolo eyindi boyebi ke mvula ekonoka. Soki pe moye bimi boyebi ete sikoyo moye ekozala makasi. Lokola esali boye tango tokoba mwa lere moko boye moye ekozala makasi. Ebongo makambo ya molimo tozali kososola te. Wana nyonso toyebi ebongo ya molimo mpona nini tozali kososola yango te. Mokanda ya Nzambe lobi esengeli tovanda tososola makambo ya molimo. Tata Simoki Mbango alakisi biso makambo ya molimo. Nzambe na biso alakisi biso ndenge nini tokoki kozala na makambo ya molimo na nzela ya repentance, na nzela ya bolingo tolapi ndai tokoti ba retraite tokati ekuruzi pona nini tosalela makambo ya molimo tolati basaki alakisi biso tozala na bolingo totosa mibeko tosala misala surtout misala makambo ya molimo surtout misala parce que na misala ya mwana pesi biso bilaka na misala ya mwana lobi tokozwa 3 quarts na biso ezali na molimo biso tozala ngo na molimo nyonso to epesa beli biso. Parce que ceux qui tolobi mundele azosala na bavion akokende na Afrique akende na mboka nini akende na Europe akende la place azali azotambola na avion à part ba biloko mususu basala biso tozomona ngo extra mais balobi ezaka 1 quart biso tozona 3 quarts mais on ne sait jamais na molimo biso tango tozosala na molimo eza bandenge ebele bato bazaki na papa Simoki Mbango bakanga makata mo papa Simoki Mbango azokotinda bango na nkamba so balobi kana komba tata mwana pe tata molimo musanto akomi na nkamba bozomona misala molimo
apesi biso ba promesse misala ta eza nango ebele tala misala ndenge ezali papa Fuma Mbanza lobi banda ebanda kasa donc accélérer to banga te to tika ko yima to sala misala tam suto zaka ne bandelia o papa Fuma Longa lobaki to ko teka bilamba bon so tali pe na poto to ko tekela bilamba ngwa a so na kisasa kutu bashina ndenge batoni sikiloko ezo sopa masuste bilamba ma bito ko teka yango pour tout ça la misala ezali ba promesse to kanisa bilaka to sosola to discerner likambo ya molimo yango wana Nzambe azali kosenga biso kasi biso bandimi po tososola makambo ya molimo tovanda pe to réfléchir les choses les plus importantes qui sont spirituelles kasi ezotroubler biso eza kotroubler biso bomoi na biso biso tozokanisa likambo molimo me biso tozomona yango vraiment tozokipe yango te tozomona kutu lokola yango moto ezobebisa molimo na biso ndenge tokuti koloba mibeko tosimba mibeko totika lokuta totika matatoli ya lokuta elateli na biso tobongisa elateli na biso division bitumba euti libanda tozokota ngo na kati église makambo ya libanda tozokota na kati église totika misala wana ezali malamu te Nzambe alingi yango te soko tozongi mwasi moke totali ntango elateli na biso surtout tozala bafete ya mariage na kolata nange elamba mpenza ekitisinga mapeka nyonso nga na mama nalati elamba mpenza ekitisinga mapeka nyonso enga naza na nga elenge ti nkaza mwa moke naza na nga elenge funa kita mapeka mpenza namona te eza elateli na biso te eza ya biso te eza makambo ya molimo te tososola makambo ya molimo misala elateli mpe eza na kati onga tata nalati pantalon moko taille basse utu mpona longola mfuna lala na mbeto babendanga yango mwa bodi moka mokie eza elateli na biso bandimi te totika biloko wana kati na biso toyebi ete makambo ya minene ezosalema na ntango oyo tozokende na ntango ya suka kasi ntango moke tokolela ntango moke tokolela tala toza na ntango oyo ya centenaire na ntango oyo ya centenaire tokoti ezali ntango moko très spirituel ntango oyo tozali nano na bomoi tokanisa makambo ya tata Nzambe makambo ya kosantu bapromese na ye bilaka na ye bilaka ya tata Nzambe ekokisamaka kaka apesi biso bilaka moko ya très spirituel me totonga po tokoyamba mabota ebele ntango tozali tala bamaladi tala bitumba ya ndenge na ndenge batremblement ezosalama na mokili batremblement de terre basoulèvement ya bapeuple sans solution makili ezotanga ndenge tolobi bitumba epai na epai kufa mpe leki tata lobi soko tokontinue kosala mabe tokokufa lokola lolenge bato oyo bakufaka wana parce que bato wana bakufaka ntango mirasi lobo ekweyelaka bango bazalaki bato ya masumu te biso tolekaki bango na bopeto te kasi ekomelaki bango oyo bagaliléen wana basangisaki bamakila bato basali yango basacrifice bato wana bazalaki bagaliléen wana bazalaki mabe te bazalaki mabe koleka biso te me ekweyelaki bango yango wana tata Nzambe alobi soko biso mpe tozali kaka kosakana tokokufa lolenge lokola tokokufa lolenge bato wana bakufaki yango wana batata na bamama tobongisa bizaleli na biso
tokanisa tosala calcul ya bata oyo likolo eyindi kuna kote kuna tozomona kote corbeille kuna likolo eyindi mvula ekobeta tozokalcule yango bien. Kote oyo pa ekotomoni kote oyo vraiment moi ekongala makasi. Mais les choses spirituelles bilaka ya tata nzambe misala ya tata nzambe tozokanisa te. Tokanisa yango po ete tobikisama, tokanisa yango po ete bilaka ya tata nzambe ekokisamela biso. Tosala misala toluka te tokufa lolenge ya bato wana biso tozali bana ya tata nzambe, toluka mapamboli ya tata nzambe ekitela biso mondo tozali tozotambola na monde spirituel biso bakimbangisi. Toyebi ete makambo ezali biso toyebi ete makambo ezali nyonso tozomona toyebi yango mpo balobelaka biso ntango nyonso tata na biso alobelaka biso yango ntango nyonso bana Israel batambolaki boye vraiment bazotambola bakati mai bakei mais biso tozotambola spirituellement bandako tozotonga misala toza kosala isengeli kaka totia miso na biso na liboso tolanda tata azali koloba. Tata alobi na biso na misala tozali kosala tobombele 3000 na ye 3000 francs congolais tobombela ye yango. Tozali kotonga Yerusalemi ya sika. Tata nzambe soki aza kosenga biso seki apesi ndenge ntango so pasteur aleki liboso abi bankwa lozolo lwa mbote mama mpe alekalaka bankwa lozolo lwa mbote po parmi biso tata nzambe ayebi apesi ntango apesi yo kotika wana poche te bilisa osala misala. Soki tata nzambe azosenga biso lere nyonso tu po ayebi mpe alingi apesa biso yango wana aza kosenga biso ntango nyonso po ayebi ete alingi apesa biso. Totika masengeli lobi totiaki te toujours ba urgence, toujours ba urgence. Oui ntango alobi urgence po ayebi ke ntango apesaki ngai te ayebi ke apesi ye ayebi ke apesi yo ngasi kasi kona aloba apesaki mokwana mboniko te. Totika biloko wana totika bakalkule wana ya moi likolo eyindi kote kuna mvula ekonoka moye ngali kolingi esala boye kote boye totika bakalkule wana tosala bakalkule spirituel ya molimo tokanisa maloba ya tate utaka na monoko ya nzambe na biso ezali maloba ya molimo yango wana esengeli na biso tokanisa yango totika makambo mapamba totika bamasengenya tango ebongi tosalela les choses spirituelles moko te ayebi ngonga ya tata nzambe. Montre ya tata nzambe moto ayebi heure tozali te moto ayebi mpe ndenge montre ya tata nzambe ezomarche te. Toyebi oyo ya biso moto nyonso ayebi tokomilere nini tokomilere nini mais ya tata nzambe toyebi yango te. Moto ayebi ngonga ya tata nzambe te yango wana tomilengela tosalaka po tata nzambe alingi totika bakalcule na biso ya nature boye tosala calcul spirituel mpo ete tokokobikisama na biso mpe tolonga etumbu toza nango na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Totelema tokomonga. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tout siècle le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout c'est Sa
topesa mbota lokumu ya tata na biso yokana yesu na sika na kombo misato ya mule okombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Merci papa pasteur Ovanda na yo. Okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi matei epesameli biso mokolo mwa lelo na mama selo oyo tozwi lelo tobomba tosalela po ete mokolo mwa suka tobikisama. Tozali juste na rappel ya kosala ke matei na biso ebandaka na mikanda oyo totangi awa te, ebandaka na psaume te, elandaka mpe na mokanda ya mibeko zomi te, ainsi que texte oyo motei aponi mpona mokolo ya lelo. Matei na biso ya dimanche ebandaka na banzembo oyo bakorale mpe bagroupe eyembaka. Ezali très important tolandaka message oyo nzembo epesi biso na tour de chant. Soko tali nzembo oyo jiteki ayembaki ya mibale, olandi nzembo oyo chorale de dirigeant ayembi, tokoki koloba te ke badirigeant mibale wana bafandaki esika moko mpona bapona banzembo oyo eyembamaki mokolo wa lelo. Soki totali ezali na message moko très fort na kati. Tant ezali moke moyen ya korapele susu nzembo ezali te, mais extrait ya nzembo oyo ya ojeteki ayembaki ya mibale alobi na dei bilema bilingi kobongwa na dei. Nzembo oyo bango bayembi ezali mpona bato bazoleka na ezali mpona bato bazali koleka libanda te, ezali mpona biso tofandi ndi awa na kati ya sale oyo. Soki ozwi nzembo ya chorale de dirigeant oyo ya mibale bayembi, toyoki maloba ebimi kuna na base, ezali kokebisa biso tobanga kosala mabe. Ndenge toza na kati ya mokili ezali plus facile ya koloba ke mutu bolati pantalon boye elamba boye, ezali plus difficile ya koyeba makanisi ya mutu ata soki ye azali kotala yo, me Nzambe ayebi makanisi na biso. Esengeli tosalaka très attention na etamboli na biso mpo Nzambe azali kokebisa biso tous les jours. Toujours na misala toyoki ete bato bazali koyimayima na ntina na ba-urgence. En tout cas, soki ozali mwana ya paroisse ya Saint-Ouen, totindi message ya urgence, ozali koyimayima, yebaka ke ata otie mbongo na yo na urgence wana Nzambe akozwa na ye yango te.
ekotonga mpe nkamba te parce que Nzambe bapesaka ye eloko na motema moko na esengo. Oyimi après opesi otie na sali osali na yo mosala ya pamba. Tolandi ba commentaire nyonso tu eleki awa. Tokonoka lokola mbula te. Tokobakisa kaka justement deux messages. Oyo ali boso tokosenga na chorale de dirigeants apesa biso. Ce qui chorale de dirigeants ici. Après je te dis apesi réponse à chorale de dirigeants nde tokoleka na misala oyo toyokanaki oyo papa ye moko alobaki te tozali na posa batole basima na babarre de fer. Nayebi ete bozali na pasi kaka na pasi bosala misala napesi bino ebana botika koyimayima. Nayebi ete bozali na pasi kaka na pasi bosala misala napesi bino ebana botika koyimayima. Ngai moko nayebi mpona nini nazali kotinda bino mosala misala kotonga Yelusalemi kozwa mapamboli noki mpe bapaya bakobotola. Ngai moko nayebi mpona nini nazali kotinda bino mosala misala kotonga Yelusalemi kozwa mapamboli noki mpe bapaya bakobotola. Bana bosala misala bolemba te, bosala misala bolemba te, botika koyimayima lifuti na bino enazali. Bana bosala misala bolemba te, bosala misala bolemba te, botika koyimayima lifuti na bino enazali. Mosala ya pamba ezali te, bokozwa mbano ya kitoko. Mosala ya pamba ezali te, bokozwa mbano ya kitoko. Botonga Yelusalemi mboka ya bilaka ya mapamboli. Botonga Yelusalemi mboka ya bilaka ya mapamboli. Botonga Yelusalemi mboka ya bilaka ya mapamboli. Mokili moningani rebana Yakobo alingi kosalela yo Esau. Miteni misato na mineni monani na libota liye ya baido bosepela. Mokili moningani rebana Yakobo
Makaya bilaka ya mapamboli. Botonga yetu Yerusalemi. Makaya bilaka ya mapamboli. Ina mimi sabato ya mayele. Eleko dalaka kibino ekoki. Nalingi na mimi sabato ya mayele. Eleko dalaka kibino ekoki. Botonga yetu Yerusalemi. Makaya bilaka ya mapamboli. Botonga yetu Yerusalemi. Makaya bilaka ya mapamboli. Balinga balinga teka mekotongama. Balinga balinga teka mekotongama. Balinga balinga teka mekotongama. Balinga balinga teka mekotongama. Botonga yenu Yerusalemi. Makaya bilaka ya mapamboli. Botonga yenu Yerusalemi. Makaya bilaka ya mapamboli. Botonga yenu Yerusalemi. Makaya bilaka ya mapamboli. Bokosepela, bokosepela, bokosepela. Maloba mwana balobaka bokosepela. Basinga itimbangu kyangani nalobi bosepela. Eloko na sengi na bino nde botosi. Basinga itimbangu kyangani nalobi bosepela. Eloko na sengi na bino nde botosi. Bokosepela, bokosepela, bokosepela. Maloba mwana balobaka bokosepela. Basinga itimbangu kyangani nalobi bosepela. Eloko na sengi na bino nde botosi. Basinga itimbangu kyangani nalobi bosepela. Eloko na sengi na bino nde botosi. Elakoyo ana Israele bazelaka yango. Elakoyo batoma na Kongo bazelaka yango. Elakoyo batata mwana balobaka yango. Tika bapona mi basala, bapona mi basala. Tika bayenge bene basepela, bayenge bene basepela. Tika bapona mi basala, bapona mi basala. Tika bayenge bene basepela, bayenge bene basepela. Tika bapona mi basala, bapona mi basala. Tika bayenge bene basepela. Elakoyo ana Israele bazelaka yango. Elakoyo batoma na Kongo bazelaka yango. Elakoyo batata mwana balobaka yango. Tika bapona mi basala, bapona mi basala. Tika bayenge bene basepela, bayenge bene basepela. Tika bapona mi basala, bapona mi basala. Tika bayenge bene basepela, bayenge bene basepela. Tika bapona mi basala, bapona mi basala. Tika bayenge bene basepela. Merci, je te dis. Dans la 10 messages, vous pouvez venir à la dirigeant balobi na biso mosala ya pamba ezali te
mekasitika koyimayima. Jeteki apesi réponse alobi tika bayenge bene basala na bango. Ntango oyo ezali ya bana na Nzambe ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani azali korepete biso ntango nyonso. Tosala effort na misala nyonso oyo bazali kosenga biso toparticipe po ete bato mingi babiki na lingomba oyo obele mpo na misala. Tokenda batémoignage ya mingi te toyebi moto asala cercueil ya remplacement ya Papa Simon Kimbangu akufaka balelaka ebembe na ye na centre d'accueil baimage ezali. Soki mpona mabe tozali kosala wana mokili moto akomona bokonzi ya likolo aza na ye te. Oyo basambelaka te osalaka yango ya kobombama. Me Nzambe amonaka misala nyonso tu oyo tozali kosala, évangélisation oyo tozali kosala ya malamu na ya mabe nyonso Nzambe ayebi. Tozali koyaka ndako ya Nzambe mpona kaka moto na moto aluka abikisa molimo na ye. Kosalela ndenge mama Mwilu alobi awa te. Osalelaka zero, ozali mozwaka kaka zero esika baninga basalaka misala, eza malamu te. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaka zero ezali eloko mabe. Soki basengi ata ya moke oyo monani nango participe. Tata wana babengi mebeza akufa ebembe na ye na centre d'accueil, mais landa prière Papa Diangenda sala. Na kati ya prière oyebi te moto yo akoti likolo papa alobi kotala masumu na ye te Papa Simon Kimbangu yamba mwana na yo. Eloko nini ekobikisa yo na mokolo ya suka oyebi yango te. Nzambe asali nyonso mpona biso tozala récupéré. Misala ezosengama na bagroupe, ezosengama na baparoise, ezosengama na baassociation, ezali kosengama partout. Ezali ntango ya misala mpo tozali na retard ya 10 ans, mais nani azali kosalela misala wana na solo ndenge Nzambe azali kosenga. Tikete oyo tozwi lelo tobomba tosalela po ete mokolo masuka tobikisama okombo ya Tata Mwana mpe Mosantu. Amen.